Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande. Voilà, donc c'est déjà quelque part ici qu'on va faire notre visite. Hein, donc, avec le couple, on va essayer un peu de parler avec eux, donc Nika et Zalaka. J'espère, je crois, de partout vous êtes, vous ne serez pas déçus de partout. Un grand merci. La binôme Soboza devant ma poste téléviseur, ma petite écran. On va la biso avec attention soutenue. Merci beaucoup à nos partenaires déjà. Le bien-être universel, vivre pour les autres. L'aspect Mapendano. Voilà. Déjà, on va faire notre entrée. Déjà avec notre rubrique, j'espère que de partout vous êtes, vous ne serez pas déçus. Na rubrique na biso ya lelo. Notre visite ezala awa neka ezala. Bonjour, bonjour. Chef Kobo. Très bien. Beau frère Ali. Koko koko koko. Beau frère. Deni belle famille. Ah, bofandi awa mais vous êtes bien. Oh, bokimi. Mais beau frère, oh qui m'a beau frère là, oh. Donc de tu te soleil là, te soleil là, bango ba kata te. Toyokana tobengana ya bamakambo te. Obengaka mosu na koluka courant na nga na monte biloko na nga na courant toyaki bamakambo te. Courant mpe eza te, ndako eza molili, ça veut dire que tokata caméra. Tocha micro ata bofa okima biso so ezozwama. Chérie, viens, attends, on va Luka mam. Eh. Boni. On dit ça va très bien. Nini. Oui, mais émotion tourne. Émotion. Yo. Madame. Orlando te ozali su moto akipe te, yo nde moto oyambayambaka ya batelefone, ozali su moto akipe te. Madame, boni kimeza. Ngolu. Puisque naseni boyambanga te, bosala boye te. Nga na mambosa nga nde na bokuru ya te, ofuna bima na koluka courant sa mosala. Yo soki oyeba bamakambo na ayo mpe kamera wana. Arrête jamais bapesa. Tala bino na bata sécurité. Ah, oteki. Bana retard. C'est quand même na sima caméra. Bata sécurité bana retard. Ye aza ordre, ye akata te, ye ata bolo baza ta. Ye aza mwana mukango. Ye. Obini obini obini. Nous tala bino, na yo tala bino. Bato la mi pete lelo. Ya pa mte boko la me putain tulia na liboso. Tobetela na lisolo. Mbongo asiki opeza te. Ya solo. Te ya pa mpe te. Ye eza mpe technicien no lelo mpe mbongo ya transport mpe eza te. Tobundanaka depa mayele tozwi moto tokomi ndako. Na moto. Nayambi yo, so nayambaki yo te, oyoka bato oyo bayamba bato na ndako ne te. Lokola nayambi yo. Ba Daniel oyo. Voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, comprenez à l'image. Je suis là devant le couple. Nous sommes dans notre rubrique, le regard du couple, le regard sur le couple. Aujourd'hui, quand même, nous avons eu à faire notre choix et à rendre visite. Et pas un couple, moi, quand on me capé au solo là, je crois que ils avaient encore la surprise. Hein. Comprenez, nous, toujours comme ça, la surprise, de surprendre le couple. Oh, bon, sous ces arabes, moi, ya TV. Hein. Mais toi, peut-être, brusque, bon, écoute, bon, donc, vivre, na vivre. Habité, hein. Na pe bino mbote lisuti. Boza malamu. Ah, grâce, grâce. Boyambi nga alors. Oui, toyambi yo, toyambi yo te, ndenge so toyambi yo te. Oh, bayamba. Bayamba yo te. Mais toyambi yo. Zala le soki mpe totila balade ya minene, totili balade. Ah, bokosunga biso na led eza problème te, c'est juste pour embellir notre vidéo, hein. Ah, voilà. Mais biso topona lelo vraiment bozala. Eza rubrique ya liboso na ta chaîne, hein. Le regard sur le couple. Mais topona couple na bino, toyebi te so bozala mpena couple moko exemplaire epesa biso ligne ya bacouple nyonso. Ezalaka no nde waka mayele fort, ebi koto ezalaka mayele fort. Voilà, na YouTube tomoni kote esima, tobimisi rubrique oyo abe wo esimbi bato na komolanda bino. Nasisaka okoma nde naokoma bafilm, nazwi kutu mwa repos parce que naokoma kati ya film ya mo semaine oyo tobanda. Première film ya Devandal TV ezoya, Triomphe. Bayiba titre te, Triomphe. Mais ata bayibi titre, c'est juste le travail, hein. Contenu, emballage, nayebi te ya contenu, bamela balia ya emballage. Babwaka yango. Te. Babwaka emballage, mais baliaka nde contenu. Oyo eza na kati. Oyo nde ya kati. Kutu bapikoli, babwaki. Voilà, donc yango wana koka tosombi yango, ezalaka suka ndenge tokolia molangi te, oyo eza na kati, donc emballage wana normal. Yo mpo ojouer. Ya solo, nayebi te so nakoka oyo eza bangambo batiaki nga pa nani pa nani na Kandi TV, mais ezalaki pema mpo na nga. Ebana ndeni ka makambo osala. Heureusement nga na orientaki nga président Vini. Ojoue nao. Problème te. Jeunesse bazala na orienté. Grande sœur. Oui, petit ah, frère. Mais quand même dans le bon, hein. Oui, natielo lumière solo na. C'est la rubrique pour ligne parce que nous avons juste besoin de motiver aussi les autres. Parce qu'il y a pas mal de gens, il y a pas mal de messieurs, il y a pas mal de dames où peut-être pe bakoma komona neti libala ezala eloko moko boye lokola motu pasi, lokola bamerde. Donc sikoyo nazali na posa sikoyo nasolola ni sikoyo na bacouple. Vraiment. Et j'ai pensé directement à vous, nabi ah, couple moko baka vraiment humble, basololaka bien, nameka na okutana na bango. Vraiment. Toyoka na baréalité mpe yaka na kati ya couple, na kati ya libala, topesa mpe bato peut-être bazwa dégoût ya libala, peut-être bakozwa mpe esengo nango na travers bino, esala biso bien. C'est que réponse ana papa fo aya, topesa yango biso mibale. Donc ouais, bon, en fait wana sikoyo ezaka kino naolakisa, naopesa yo déjà image. Image ya émission, ya rubrique na biso ne ezali po bandeko mpe baotala biso, c'est la toute première fois ya otala yango na kati ya Bionews Télévision, le regard sur le couple. Voilà, le regard sur le couple eza juste pour totala bandeko na biso nyonso babala. C'est pas seulement les artistes comédiens. Avec bandeko, on va voir le pasteur, on va voir le musicien, on va voir tant d'autres bato bazala bango libéral nyonso wana, bango oyo baza l'aise, oyo baobanga te. Nde bacouple mosusu babangaka oyo nazobangela mobali na nga te. Naboya babimisa mobali na nga na TV. Oyo nazobangela mwasi na nga te. Donc nous sommes là vraiment avec bacouple oyo baa na bango libre, baobanga na bango motu te. So abange na TV, bon, ere akenda awenze, ere akenda kotambola. Ah, voilà le c'est que problème. Alandele partout. Voilà. Po côté wana mpenza babanga na bango te, surtout bajeune garçon mikolo babanga te. Alliance elobene eloto. Eloko te. Eza ni eza libende. Eza libende. Ah, biso mpena yango libende. Yango libende na kokuta olongola yango, ayeba te ke eza vraiment makambo processus elekaki, makambo baprocessus, excusez, processus elekaki ebele. Po ekota kaka. Baprocessus ebele ezonga. Mais ye aminimisa yango. Atia yango mokie kaka. Inconscient. Eza kaka libende. Voilà. Mais c'est évidemment, déjà, on va prendre un bon moment, déjà en solo là, j'espère, je crois, de partout, vous ne serez pas déçus. Un grand merci à notre papa Paul Fikipo et notre momie Nathalie Fikipo et FPT Missalande Transfert. Ils ont s'effectuer de jour en jour avec sécurité. Je vous rassure que avec FBT, tout est bien. Donc, tout est calé, donc on va plein avec Naikoma. Donc, rassurez-vous, déjà, tu installé agence moko na kati ya Turquie. Turquie, toi, mobimba, ba plan, to tinda, yekoma, kina, Turquie, Kino, Turquie, Turquie, Kino, déjà, donc, ba plan avec sécurité, fiabilité, sécurité, rapidité, FBT, Libanga, toujours. Yango namona misala mpenza makambo te. Tika makambo. Ah, messieurs, dames, je disais déjà le regard sur le couple, notre rubrique et premier numéro chez Bionus Télévision, la télé autrement. On va faire la continuité toujours avec nos artistes au jour d'aujourd'hui parce que j'ai bien dit qu'on va toujours pas être avec les artistes, mais avec bato nyonso tosala la mais aujourd'hui, avec notre premier numéro, on a choisi quand même avec nos frères et sœurs au web tozana bango na plateau na biso. Vous remarquez déjà à l'image et il s'agit donc de couple de Bandal. Qui bien? Na bande so grâce eleki kimia na bien. Ah. Mais déjà kozala yo moko na ndako na kozala na molongani, différence eza ya? Oui, différence eza makasi. Ah. Bible eloba eza malamu te kozala yo moko. Ok. Faut bozalaka mibale mpo botambola malamu. Voilà. Nga na obima na ke tournage après na nsima na ye oluka malewa. Faut moto atikala na ndako alamba. Yo so oye, so nazali nana oyamba. Faut tozalaka mibale mpo moto moko ayamba. Donc, si je comprends bien, au jour d'avant, c'était un peu compliqué pour yo. Oui, ezali vraiment compliqué makasi parce que toza bato tosala mosala mo bino mo boyebi mosala mo ya pasi ya YouTube, compagnie ya baaméricain. Donc mosala moko obima 6 heures, ozongi mpe 22 heures, okani te mosuku otie eloko olia te, ale pota libumu na nsima ye. Mais so oyebiki madame aza na palin, obimi na nsima ya tika oprépare, ntango oya na butu boye olie mwa supu, pota libumu mpe ezokima te. Donc madame mpona soupe? Non, mpona supu. Merci bayaya landela makambo oyo. Ah. Merci. Donc, auti obala. Eyaki mwa boyokanaki ya. Bertino mpe auti obala, pasteur Nzao azobenga ngai. Ok, yamba no pasteur, eza problème te, pasteur Nzao. Jani e ah, Bertino, soki ozwaka Nzao aza libanda, excuse, oza masa na ngai, natindi yo Nzao aza libanda. Les nouveaux mariés. Oh, zwa tiombo obenga ye, oyo aobenga ye amasa na ngai Bertino auti obala, ye mpe marie lisusu. Ah, tozalaki kasi nini? Mais nga mpe naolinga na rejoindre bino, hein. Obala soki nani nani? Chéri. Nabala nani? Leki na Natuni ngai. question, oyebisanga te. Mais mwasi oyo naopona nabala, mwasi oyo nalingi nabala, mwasi oyo Oyo yanga. bato bakaniselaka yo te. Ah, bien sûr. Po bato bakaniselaka. Lokola yo moko olobi oyo bato bakaniselaka nga, donc eza yango problème te. Non, bala oyo. Pasteur Nzao. Ah ok, pasteur Nzao. Ah, pasteur Nzao. Nzao. Okima nini? Nzao kota kokende. Nzao akima kamera. Akimi caméra. Akimila ngambo. Ok, voilà. Donc nobala mwasi oyo naza na mposa na bala. Oui, mpo bato bakaniselaka oyo balobaka baby, bamisusu balobi princesse, bamisusu balobi nani, ndeko leki na likambo biso pembe na- leki na ngai à l'aise. Souris. Sori Mokania. Mokania. Ebele bosco. Grâce Welo. Grâce Welo, yo moko mpe bakongo mosusu. Nayebaka ndenge eyaka na basango te. Ndeko mwana poto. Mais sikoyo lokola eza bongo, seke eza lokuta, yo moto mondi eza lokuta bo bango nyonso wana obala bango nyonso nde. Tosani ngako nasepela na pambola ya Nzambe, kaka kaniselanga bongo te. Ah ok, bonga na ye. Kala na théâtre Kisasa nde bango bako fani masoni yo na fani ndeko na ngai ya tongo. Sikoyo na ki YouTube moto. YouTube moto. Mpo bakokanisela ota. Ota mosusu kote na kote. Bakaniselaka yo jeunesse, mais ezali mpe kaka esolo, omoni eloko bakaniselaka oyo ezalaki esolo. Oh, nga kutu nga nayaka déjà na bavitesse na nga, nalakisa mbala moko ye. Ah. Nabomba te. Oh. Est ce que nga abomba? Obomba ndeni mobala ya kitoko bobo. Obumba nde nini, azalaka na vitesse déjà. Oyo Android. Android. Ah, mais moi je voulais juste savoir avant tokota na baquestion moko secret oyo ezala moto na moto azwa question na ye na part na ye, réponse aopesa ngai apo toya otuna ngo sikoyo na biso nyonso. Je sais pas ce que okoki kosolola na pasteur Nzao mpo libere ye. Natikala madame eh, nga te tozela yo. Tozela nga. Tozela Oliver. Mpo tosolola na pasteur. Bolimbisa eh. Ok. Nzaka akimi kamera mpo tonga tovandisa mapa. Voilà, apesa mpe témoignage mpona bon nayebi te solola na ye peut-être ah, oui. Wana mpe ndeko na ngai ma Cousin na ye. Ok, pasteur Nzao. Bana teki toza bandeko na ntina madame pa grand frère na ngai akotikeli mbongo, tozali na matanga, aotika mbongo ya cotisation, akebwa okuta Nzao ye azoyebisa ko donc aza au grand frère na ngai, aza cousin na ngai, boya botami na papa kulutu, ngai nabotami na papa leki. Propre. Sikoyo kota bomama na bango, Nzao mwana na ye. Oh. Sikoyo ya kokuta ye azoyebisa oh mwana en grand frère, sikoyo ayebisa sikoyo Nzao mwana kasi na ngai, oh mwana kasi, oh collègue, ndeko ya Trésor. Camarade ya Trésor, oh ye c'est vrai, mpe boza bandeko te. Sérieux? Seke Nzao aza mwana kasi na ye. Oui, Nzao aza mwana kasi na ngai, tokoma mpo okutana na baréunion ya Oza famille, on est ensemble. Ok, donc yo oza noko na ye? Noko na ye. Ok, c'est bon alors. Mais mère aosepelaka mpo oza noko ya pasteur Nzao, kende oswane, peut-être akoya mpe ya koassiste biso mpo ayebi te peut-être rubrique yango eza nini, yebisika le regard sur le couple. Merci beaucoup. Merci Parce que vraiment. pasteur Nzao mpe bientôt toyebi ta obala. Kala mingi te. Point d'interrogation. Wana sikoyo ndeko misongisongi. Vous êtes sur YouNews Télévision. FBT SARL, Fiki pour Business Trading, sponsor officiel, Misalande. Continuité toujours, donc bof na obala. Na obala. Tozala na tozela mokolo yango, Nzambe asala ngolu biso. Mais orassuré nini, libala c'est bon, hein? Eh, libala c'est bon. Comment trouver jour d'avant et jour d'aujourd'hui? Ah non. Nazangi moko. Te kozala mo. Azala mo. Azala mo. Kaka biso ata mitema ya libanda bayebisaki oh, ye mwa litama. Oh, naluka litama yango. Litama emonana te, mais est-ce que lelo litama c'est bon. Voilà. Avant juste tokotana na basecret nini na obeyi na baquestion moko ezala mpe secret mpona moko moko te banini torépondre yango. Et déjà tozonga nanu na monde na bino, parce que bosi retrouve lelo na monde moko, na mosala moko, mais dans le mariage, comment est-ce que bosalaki po bokoka komaintenir? Je sais pas, est-ce que déjà et ça dérange pas que naza cope moko na mwasi na nga, un cope moko na mobali na nga, et on se retrouve dans le mariage? Comment vous arrivez à le gérer? Na bomoto vraiment boye eza facile te, parce que toza bato d'éducation différent. Ya wuti na éducation ya mame Genève Fumbo Mbuma, nga nauti na éducation, nga avandi na deux côtés. Nakoli, navandi pa mama na ngai, ekomi na age moko naye pa grand frère na nga, Jean Matondo. Bon, na ndako nde nazwa vraiment éducation. So naza na éducation ya sur 100%, entre mama na ye, ye pa nde nazwaka ata 65. Mama na ngai Génie Anangame, pa nde nazwaka 65, parce que epa na ye tokola vraiment omonaki oui, so obimi na kati ya ndako na ye, oencourage te. Luka Nzambe. Luka Nzambe. Parce que de éducation. Encadrement ya makasi. Wana eza vraiment facile te ke jeunesse awuti na oyo aye, yo mpo wuti na oyo ayo na ndako, ezalaka kaka ete lokola nga mpe na bamoto matata lokola soda, parce que nazwa éducation wana. So otie eloko na gauche, ngai nalingi na gauche te, tia na droite. Loba nauti na éducation ya babebe. Ya babebe te, elimbisa. Ka biloko na nde eza bongo. Tika ngo kaka bongo nde eza bongo. Un ordre plus un ordre esalaka nini? Désordre. Ntango nga natie nga un ordre na ngai, yokobakisanga un ordre te. Eza bien. Donc d'éducation différente, eza vraiment facile te kovanda bozala ensemble, bosala makambo minene. Par la grâce de Dieu, na bonzambe toyebi ke nyonso toza facile. Nzambe kani moto aoriente biso nde toza ensemble. Voilà, nde toza ensemble. Avec le dire déjà, il y a bah, les ont dit de part et d'autre, toyebi ndenge elobamaka, bafille ya théâtre na mibali ya théâtre balinganaka. Tope bino raison. Toza bato ti. So okei na Amérique, so olandeli bango bien, so okuti o Jennifer Lopez abali motu moko songolo pakala, esimbaka te. Sukasuka omonaka azongelaka. Kingani na ye, collègue na ye, oyebi bakosa te, baloba vérité. Soki omoni moto aza na succès abali moto aza na succès te, esala mwa décadence. Cadence moko ezalaka, eza lokola motu, bagarçon mosusu bazalaka mona aza na complexe, abali mwasi mo aza mayele ebele, mwa cadence, mwa décadence mo ezosalama wana. Azwa ya niveau na ye. Ezalaka vraiment yango. Mona heure moko kobala na biso bato bamona mabe, eza mabe te. Roger abali Naomi, est normal. Naomi aloba na Roger nini? E nga na succès, Roger pa e nga mpe na technicien na mpe artiste, kutu naleki nga na deux choses eza na moko. Donc bongo nde bomemaka bien. Donc eza bien. Ok, donc ça pose pas problème. Donc aujourd'hui, on peut se retrouver quelque part que donc moto apemi mpe abali na mama mo mpe asalaka na pemi. Oui, eza normal. Mécanicien akobala mpe mécanicien moko mpe quelque part. Eza normal, bayebani baje. Je na biso ekendaka bongo. Biso ekendaka bongo. Nayebi état jeunesse eloko baosala ngai na otya coupe. Action ekende nsima. Ah, ocomprendre gens ndenge etambwisamaka, mais ça dérange pas déjà ne bosi retrouver na kati ya couple na même boulot, ndenge eza babiloko mosusu via batournage, makambo ebele ebele ebele, ezodérange mpe bino te? Peut-être mama Genèse aki tournage quelque part et azongi peut-être 22 heures, et ça te dérange pas? Omoni yango naloba mingimingi, eza malamu ya mosusu kobala na biso, parce que moto mosusu akocomprendre yango te. Mama Jeunesse akokota boye, nzete kaka na porte. Biso mo nayebi laki, ah, Jeunesse aotourne par Roger, tournage so tobandi retard, ekoperturbe biso journée, ekomema biso ya mosusu mwa 21 heures, 22 heures. Biso tolosisa pa mpa mimika beya mosusu mwa tournage tosisi 23 heures. Nayebi ke so nabengi, ah, aza na tournage, ok, aza na tournage, normal esila aoya m so ya defo nga mo mpe nakeke nake kozwa ye. Mais moto mosusu acomprendre yango te. Moto mosusu amoni kaka bongo 21 akosa eta batéâtre na bango lokuta na zelo, omona ntango ya boye liso evimbi. Nga mpe nakobima na batike na tournage moko quelque part, abengi nga eni 21, nayebisi te non, tosisi te, totourne. Acomprendre yango, eza normal. Bato mosusu bacomprendre te. Neti nga na comprendre ke oui, jeunesse ana tournage pa ya Bertino, mais ti sikoyo na basisi te. Mobala télé, mwasi ya télé, déjà na kati ya ndako mwa badivergence ya mike mike mpe ezangaka te. Oui, ezanga ndeni, toza bato. Toza bato, ovivre na mokili ya Nzambe, na mokili oyo ya bamakambo eza ebele. Donc so olobi ke na kati ya libala bozangi baproblème, se okosi. Moto na moto aye na éducation na ye. Ngai aye na bacaprice na nga, ye aye na baautorité na ye. Ngai nayeke mwana nsuka, yai na kibebe. Na kibebe. Ok, comment kibobebe? Nga kimwana nsuka, nalingi mpe mwa fière nanga kimwana nsuka, ye siko kibebe. Nabona ngai lokola eloko noti wana te o eza ndako ya mame Geni te. Telema longola. Ah, moi rigueur mo mpe ezalaka, mais vu déjà vous êtes habitué, bozalaka aire nyonso na mosala avant le mariage, ntango na moto azalaki mpa na bango, na ndenge bokomi sikoyo, attitude bozali nango, peut-être vie moto mosusu auti bouti na tournage, bokei na attitude boza nango lelo, comment est-ce que bozo bino mo bomona yango? Ya kuna na liboso ezalaki ke nayebi ke tokei, motu na moto azongi ndako, mais sikoyo ya mbalo eza ke tozonga nzela moko. Tokota ndako nzela moko. Donc si peut-être bainvitaki yo, ye aza na 6 tableau, mama yo ozalaki na 40 tableau, donc ye ata asilisaki, il est obligé ozela o? Non, ça dépend ces jours là soki amoni ke aza na eloko asala te, so nde aza nde na bamontage te, aza nde na eloko te, aza off, akozela ninga facilement, azeli ninga, tozongi nzela moko. Mokolo mosusu kuta osekisaka, yebisaka ozongi epa bino te, ngai sela ezonga ndeni abi nabosani, tozonga kasi ndako nzela moko. Ça arrive deux fois, tu oublies aussi que toi ma marié ko omoni mpo ovandi mpe olali, olamuki na ye ekotami. Mais oyo eza important, c'est être des amis, eloko ya liboso na couple. Si vous êtes des amis, bah, comprendre que ata toswani, esimba kaka. Biso mpenza nazala ko na discute, soki namoni bato liboso na bando okoka te, omoni liboso soki ere na badi basika, so toswani, faut motu nyonso comprendre. Avec le temps, maleme maleme na yo comprendre que ah bon, soki makambo eleki na chambre, tosuki nango na chambre, soki bato baye, topesi souri, nakoma ke todiscute mpe. Ah, moi soki bato baye, naseki, oyo nazonga ya bato bakende, nazongeli kaka nazongeli ko. Wana soki bebe. Kibebe. Nga nakobakisa, tokokutana tournage moko, ye akozonga, eza obligé te akozela ngai to mosu, ngai natike na batableau, mais ngai nakofuna azela ye parce que ye aza mwasi. To tokenda na libato, to tokendaka kolatela bano, tolobaka nini? Aso biso mobali, nalingi yo mpona boye, mpona soki ezalaka sécurité, mpona sécurité na ye, nakozela ye. Nga na mobali, nakokascade na ngai, nakomi na ngai, mais mwasi te. Mwasi soki bapara babengi ka aire oyo te, tozali na tournage, natiki na tournage, asuti kote na bango, otiki mwasi na yo ndenge nini? Na nga mobali, soki bapara te, atiki na tournage, bango na bango normal, akozonga na ye. Donc c'est ça. Ok, mais déjà komona ndenge ezalaka bapréparation, makambo nyonso, c'était à quel point, ezalaki na moment nini oyo obaki non, tu t'es décidé ya obala mwasi na yo, obiki te mwasi na nga sikoyo? Parce que ebanda ye nanu lokola aventure quoi. Nayebi te ezalaki wapi. Na tournage ya FM babengaka ye epa Kowe, moto abanda ofilme biso, Kowe Michel. Ah, babengaka ye aya kotika, oyaki kotika nini? Nayaki kotika te, nayaki tournage. Oyaki ti tournage, bango décision. Je crois ayaki tournage wana, azoyekola nano montage na filmage. Donc ayaki tournage nde ezala kaka que faut descendre sur terrain mpona otala ndenge bafilmaka, nde bamontaka. Oyebi nano mosala te, yango ayaki nde ezalaki mokolo ya liboso mpe tomonana na ye. Après loba ozalaka. Mauvais regard. Alinga naloba ngo tino bayaya. Voilà. Cameraman ya 5 ans, azalaki na tournage ya FM, omoni. Chinois, zwa kimia, kimia ya Nzambe ezala na yo, mambo abi ebandi. Omoni biso osali mosala ngo trop, babandi théâtre na 2000 ans. Na 2000 ans, lelo tokokende 21 ans ya carrière. Toyebi place baartiste bazali, mwa. Fier moko ezalaka. Ezalaka kaka. Omona kaka debandala oyo namonaka te. Le jour bango nyonso wana bandeko ebele wana omona bongo. Ye vraiment apusani pembeni na biso. Baosala kaka ki charisme mwa ngai nde. Ya des fois omona okosenga mai boye. Charisme bayangi babetelo vraiment. Mais mwana mwasi moko boye aza na démarche peut-être nde moto ameli te. Mais soki osengeli oyo kaka ye moto apesaka bino. Po bato mosusu barataka bonheur to mosusu eza oyo pembeni wana. Mais na mapeko rata moto mosusu wana. So osengi oyo mosusu aza fier. Mama bango ye mo azo respecter biso. Mais ye nzinga. Mona ya kosomba secret. Abi oh. Oh mwasi makwela te. Tuti pe na bandi kotala sikoyo na ba critères na ngai. Natali nafungoli kaya critère natali oh. Partout, ok. Partout, ok. Donc, si je comprends bien, toi qui es rapide, vous avez temps déjà pu dessiner mère quelque part. Ah, au dessiner. Quand on est na na bandi tia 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 na tali oh 600% na jipe moi 50 50 etikali eza ya kati eza ndeni. Toyeba ngo nsima. Ok. Ah donc 50 ezalaki apparence, 50 mosusu eza na kati. Les contenus. Voilà. Ntango napusani na sentir mpe na kati mpe mwa 20 mo ezali sai 70 30 wana na kabeli na ngai ezala mabe ezala malamu. Non, gérant. Gérant, le seul rabbi qui ne change pas, donc moto aza moto. Voilà. Akochanger. Ti lelo toza lelo. Ok. Après oyebisaki maloba oyebisaki ye. Kaka maloba oyo oyebi ye wana kaka. Ti bof. Omemanga bongo te. Maloba oyebisaki ezalaki nini? Osolaki nini? Paix à son âme, grande sœur na nga parce que tobotama 5 4 garçons, fille moko atika biso. Atikela biso bana na biso ya basi misato. Ten wana ngai. Abanda oyebisa ngai lo mwa bi trésor. Biso bato ebele na libota balingako mingi. Parce que oza vedette, oza star, mais oyebaka ke âge eya na moment moko ozala na basi ebele. Eza moment moko okóma na okoli okóma na âge moko ya koluka mwasi moko ovaa na ye pour du bon. Ovanda obanda leso bavanti te. Ekóma esiko na moment wana. Ok. Naoluka moko mpona kokisa liloba ya pauvre. Nabandaki koluka, natali mpe gauche, natali mpe droite parce que nazalaki deja na mwana ya mwasi. Mwana nanga moko ya mwasi Ofranel Malonda, naoluka nani akobokola mwana wana. Na moment wana naotala partout naye otala pa na ye nde namoni ba critères wana bi te napusana pembeni. Soki omoni mutu oyo osentir ke lobi na yo eza ye, omemeli te olati costume cravate nini, ochanger le système, omemeli okwa oza aventurier, oyo ba système. Ok. Mais na nsima bonheur ezali. So olinga na onyokola yo, mais na olinga yo. Ipa moko aventurier. Oui, mutu yango azolanda ye, mais aomemeli comme si ba aventure moko boye. So oyo oza mpe na miso ya bomoto comprendre te, na sepela na langage ne mo alobaka ayebisaka ndeko na nga kwabi, naomona trésor na miso ya lelo te, naomona trésor na miso ya lobi. Ya lobi. Lelo baoseke pota mosu aoluka gauche droite, mais kotala ye boye lokola ayebi Nzambe, lobi na ye eza nde mosusu. Ok. Ye asekaki ngai kaka mari te na na marke moko ndenge amona ngai Tindika Chakal. Eddie Murphy. Ok. Yo mona kaka na pense à New York. Voilà, nzoka naza makambo na si. Mais ce qui est un peu compliqué, moi je voulais juste savoir parce que tu n'arrives pas à oyebisa biso yango. Liloba oyo oyebisaki mama Genèse ezalaki nini? Daniel Ebika. Oui. Na bengisi na sengaka numéro ya téléphone ya Genèse. Nakomi na ndako, nakomeli na WhatsApp. Ok. Et puis à répondre ngai. Des jours après. Voilà, oza numéro encore na tournage hein? Oui, quand na tournage. Ochele osala nini? Mama zwa chombo. Comment? Pesa numéro ya téléphone. Ah ok, aye moko akomi. Nga sa mo ba fier mo. Pesa ngai. Apesi. Abanda ko epele ozo koma to yene mutu azwa téléphone akomaki. Ah ok. Pour vous avez une chimie, vous avez 9 chiffres au lieu de 10 chiffres. Bon, et moni, et 9 chiffres na komi devant. Nanga na zona takati. Ok. Et là na ba nga tamso ndeko nanga Fanny parce que Fanny na ndeko nanga. Ok. Aza na koloba nini na kati ya Nana Lumière azalaki lokola donc nga nazali lokola nazalaki lokola te nazali chef na ye. Ok. Nana Lumière kama ko yekola ti ya koma. Azaka na coupe moko ajoua kana Nana Lumière po ayekola. Ok. Tellement que toza bato toyebanaki na bangi soki amoni nga na ozwa numéro ne akoki mpe Fanny te kale bandala aza fatigué parce que toyebani. Voilà. Akobeta mpe lo moto abima kata abimi ye moko tanga jeunesse abimi kaka na porte na landi yemba moko. Ok. Nazwi numéro ya téléphone, 2 jours après nabengisi ye quelque part, tovandi, nayebisi ye: mama, nalingi yo. Voilà, mama, nalingi yo. Réponse ya mama ezalaki nini, eh, mama? Nanga te, asalelanga bafia jour wana. Mama, répondre nano, réponse no ezali nini? Loba kaka, olingi lobaka place. Réaction no ezalaki nini? Mama, nalingi yo. Namonaki yango trop première fois. Hein? Namonaki yango trop soda. Ok, ah, ezalaki un peu brutal. Eh. Mama, nalingi yo. Mama nalingi. Bofata yo bongo. Donc depuis na banda makambo olinga makambo yango eza mpe bizarre. Oyebi bonheur eyaka te, omonaka eyeka oyesu ye moko baka ta mosu moto ya libomo. Yo ozela tantine, tu sais, je sais. Oza douceur, jango brutalité. Ozwa te, mais na libomo mo mutu ma yo tolingani. Mais non, mère akoki koyamba yango te. Ezalaki opema charge. Ezalaki charge, première fois namona makambo bongo. Parce que moto alingaka na lingala mbali moso, mama alingi yo. Oh. Natali elobi o. Mpe le jour wana lobe naolatele mabe so amoni abi ovma 30 tu vois yo. Mais azalaki courage, omona asimbi mpe boye. Yo tikalaka gidiba. Naota baparti yango nyonso te etikalaki. Ok, ah, baparti oyo falaki omona. 10 eza mpe koto ya ocomprendre te. Donc eza na vérification. Donc elekele nga moko Oui. na brute te, et puis c'est parti comme ça, nayebi te mpona nini ekendaki bon. Ah, voilà. Donc quand tu n'arrives même pas à parler, mais du coup, kaka kimia. Kimia oyo elakisaki kaka kendo nga mpe na ndimi yo. Ebande ko étonnement, beaucoup de choses en tête eleka. Ntango okende na ndako, tu t'es retrouvé seul. Réponse nini? Message ekota so na WhatsApp ya bof ezalaki nini? Nakende otuna Louange Tumba. Sikoyo grande sœur, sikoyo fan numéro 0 na ngai. Ok, ekutani. Ye na TV so amoni kaka na TV boye, analinga mwa mobali azwaka bien. Adresse nzela. Na ye asali perte, azwaka 8. Wiga yaya pa bino landa nzela oyo. Kisoda nde ekotana. Vraiment. Et après on bolobi oui. Et après c'est parti. C'est parti et bokomi omesana. Combien de temps déjà depuis bokutana iti bosala libala? 4 ans. 4 ans. Oyo ekomela batournage so bamoni batournage mwana bato e. Je me rappelle encore, tozalaka na fête, hein, fête ya nani, ya Milka. Bofandaka boye, Mimika bongo nga mona okela kuna bino mawa bato bani. 4 ans consommé mingi bala ye. Kabonga auto oyebisanga, ayebisi ngai yo so bala leki na biso eza po tona moto na bi ebi nde bokanisaka bongo. Ouais, moi j'étais là témoin, hein, namoni la manière dont Mimika Bongo, on était entouré, hein, na bino ne bozaki bato ya misala na fête ya Milka, namona niveau bachauffa yo. Ba yo fanika kimia. Otourne bosimbi caméra to mosimbi teka action ya buyaba azongisi 4 ans ekomi. Voilà. Te fo moto abongama. Il faut bien se préparer. Po eleka ndenge elekaki wana, préparation nango ba 2 ans po elekaka ndenge elekaki wana. Bunda luka boye, ezongisa boye, ebimisaka na biso mpe tosala mosala mpa baaméricain. Voilà, c'est ça. Ni mpe bafrançais, biso tosala mpa baaméricain. Taux du jour. Tosala na biso na l'état congolais te, tosala mpa baaméricain. Nga afutamaka na Amérique. Voilà. Fozela. Fozela ye Amérique ye akati pourcentage. Ale ye mpe so oyebi ke biloko kopa mpe ledaka so mutu mpe azwilaka yo kuna, ye mpe lisusu. Abuki lisusu, acompliqué yo. Oyo eza 6 ata oyo ya boye ekomi 400, okobakisa lisusu. Donc c'est ça. Nzambe azali, Nzambe aza na contrôle. Lokola alobaki esalama mpe esalamaki, eleki vraiment na kimia, parce que apambolaka jamais kaka na ndako esili. Ye apambolaka, apamboli yo ndako esila, provision, tout. Ça les continuité. Mais c'était déjà quand déjà on s'est retrouvé pas belle famille, oh, courage voilà. C'était dit à la maman ne apusaki yo to yeno yebisa maman to kenda. Bon, baza basi, amoni plupart na 100 mpo mobala bala 70 eutaka pa mwasi na mbongo te. Merci. Na kopusa. Na kopusa. Voilà, tu as raison. Basi nde mwasi nde moto apusa. So moi mariage esalami, donc maman moto azalaki motivé. Parce que mpo na ngai oyo ngai moi 3 ans moto. Tokanga non ouais. Mais so est-ce que ekomi ke non mobali nde moto aza motivé ke na libala, c'est dit à quoi? Bon. Plupart moni so mobali akomi motive akokanga mwasi e mwasi azozonga nsima se mwasi alingi mobali yana te. So olandeli eloko na komana normal te, tokoma scénario. Aza na embarras choix, il se pose des questions. Aza makambo nde moko azosala na wakati yango Ngo te. Sentiment, mais mwasi moto atakambo neti nge ezalaki ke wa e toke te mbe moto ate lelo te lobi te, mais mokolo yali, mais ntongo mola moke bi oh, ok, nakutana na papa. Ekutana papa, nakuta mpe tokutana père fara fara. Kaka père aotalo na gauche. C'était facile déjà d'affronter le beau-père. Eh, mona ya esprit nakei na motu nabenga Bertino, nazongisa bola biso nake mpe na Bertino place na kosala erreur. Ouais, aokanga yango comme un sujet na ye ndakigangaki nga moko nazwa yango kaka. Eh, nakendaki kuna, ntango nakoti kaka namoni père abimi, nga mona tie na esprit natie action tekoyobaka ejoue e na joue ntango natiaki coupe. Oincarne role yango kaka ndenge ezalaki, badiffuse mpe boye basupporter bagangi. Kaka père ye mwasi si abi. Bravo. Félicitations. L'accord et l'affaire a commencé. Ebandi mbala moko. Ok, jusqu'au jour d'aujourd'hui. Malembe. Et dot toye na dot civil, tosisi mpe na religieux. Donc aujourd'hui on peut dire que Topé a raison, on est babi que c'est bon le mariage. Oui. Donc c'est vraiment bon le mariage. Oui. Et que le mariage soit honoré de tous. Yango tobenga bino boya. Na biso pe benga biso. Kasi bokota te. Ah ok. Ah, ngai ah, ok. Yo Barezi, Leketu, biso bokota na kati ya kokongo. Ah bon? Libala eza bien. Libala, hein? Libala eza bien. Mais na moto alingi yango. Te so. Parce que bato nyonso balingi libala. Yo na lingi yango te. Te nga bon, moi je parle de moi, hein. Est-ce que Barezi alingi libala pena? Alingi. Oui, alingi libala. Hein? Namoni moto azoposte. Ah ok. Ah totongaki. Baza. Nayebi te, bon. Ba ber mo bon nayebi te mama mo beleka eleka na TV tokoluko ah, kala mingi te olingo Il bala. faut pas être aussi pressé. Ah. Il faut juste être prêt. Prêt, oui. Ya kobala. Parce que les mariages, eza na ba haut et les bas. Et arrive de fois aussi ovandi mpenza ni balobi nini etindenga na bana. Tu t'énerves tellement comme na niveau wana nini etindenga na bana okikanda. Mais si tu aimes la personne, même si on s'énerve, tu vas sentir que paix du cœur moi ekoya yo parce que tu aimes la personne. Mais soki olingaka motu wana te, tu vas te créer des problèmes et des ennuis. Yo moko oloba kaka ke ah, libala eza malonga te, nabali mpona nini, et pourtant libala eza très bien, et puis eza très bien na motu oyo olingi, et puis bolingo na bino ifo ezala réciproque. Ezalaka te que côté moko motu moko amemi bolingo, non. Donc bolingo ifo eza réciproque, et soki bolingo eza réciproque, boza na respect bino mibale. Et puis vous êtes d'abord, le mariage c'est quoi? C'est être des amis, c'est être la famille et c'est être mon mari, c'est tout. Si tu comprends trois choses là, oyebi eloko ya liboso, c'est il est ma famille, il est mon ami, il est mon mari. Place ya kozala famille, napesi ye place ya famille. Place ya kozala ami, napesi ye place ya ami. Place ya kozala mobali na nga, napesi ye place ya kozala mobali na nga. Tu vas te sentir à l'aise. Donc c'est tout. C'est difficile, c'est pas difficile. Biso nde bato tokomisa yango difficile. Tu peux rendre ton mariage facile et tu peux rendre ton mariage difficile. Bato baloba oh, parce que obali sika, parce que non. Bamama na biso, bapapa na biso babala kala ti lelo, bamisu babeti ba 50 ans de mariage, ba 40 ans, ils ont fait comment? C'est juste patience. Mpona nini mwana soki toboti tozala patient na mwana na biso oyo toboti, pourquoi pas avec le mariage? Et arrive aussi mwana abetisi yo libako moko komoloba ke je maudis le jour oyo namemi zemi na ye, momilobeli yango na se ya motema, parfois omibombi yango na motema. C'est comme ça le mariage. Nakutani na couple moko babalani, après 6 mois mwasi asengi divorce. Naokoma kutu film, après 6 mois mwasi asengi divorce. Na nyonso tu toloba na kati ya libala, foka boye ebengaka Nzambe ayaka. Parce que na bomoto boye vraiment eza facile te, parce que moto avanda vraiment boye, surtout na bolenge oyo biso toza nango, vraiment badaniel, vraiment oza na bolenge vraiment boye na kati ya libala. Batentation ezalaka libanda, ozanga te okobima mpo ke tournage boye, mais par la grâce de Dieu toyebi ke Nzambe moto asoutenaka. Soki bobenga Nzambe mpo. Okoba na nga place na kola ezalaka peu importe problème, soki likambo grave ekoti na ndako, kokoswana nini, babengi bino ensemble, bovandi, bobandi prière, moso bosisi prière, atmosphère mo ezalaka. Ekotaka échange mama. Nzambe azali. Donc peu importe problème, bokobeba ndeni, ok, tobebani, tosisi, yaka tosambela. Kasi tokoki koboya Nzambe te. To bosambeli, bokei, 2 minutes après, yo momo, ah, nani nasalaki mabe place wana, omoluka so position, ah, nabande, nasenga pardon, pardon. Omayuma. Nyama Nzambe mpe Trésor, oza mwana ngai, pardon eza force oyo elibera moto. Libere wa kuna ekomeka te, nyama. Yuma. Ngba makambo apapambana, nameka te poani oyokameli mpe osengi bolimbisi, omose j'ai mpe change na ndako. Bokontinue chemin. Donc wana oyebisaka bandeko oyo bazokota na baoyo déjà bazalaki ensemble, bazalaki déjà na kati ya libala, na osenga bango babengaka Nzambe na kati ya couple na bango, parce que Nzambe nde point final ya makambo nyonso. Et puis dans les mariages, c'est pas bien kolala na kanda. Donc point mosusu yango wana, bokodiscute na bino, mais bosalaka toujours effort ya kozala ke bozala en paix. Tote ba Bertino, hein? En paix na bino moko. Donc ezala bien, surtout base ya monene eza Nzambe. Toningisaka na biso, okoningisa partout, mais so osimbi Nzambe, ata ndenge nini. Ngai na okopesa mwa ndambo ya témoignage, parce que moi Trésor akomaki matakita matakita na bino kepai monte. Matakita na nini yo mpe? Na avant mariage, chéri, naobeta lisolo, bébé. Bertino. Donc namimonaki place na ke te na bino koexpliquer bato. Après, solution eza nini? Okobanda oexpliquer motu, motu na motu, motu mosusu ere koexpliquer, ere otelemi, atikali otonga e moni kutu te mikolo makambo Trésor asala atongi. Mais sikoyo moto ya malamu akoki expliquer eza kaka Nzambe. Nga na gena nakota ba 3 jours à sec mpona garçon. Lelo akoma mobali na nga. Wana yanga azalaki garçon na nga. Lelo mpo akoma mobali. Akotelanga, akotelanga nsoka na Nzambe ozoka. Ye moko kuta mokomoso abimiseli mabi okisi na otyela ye nga, okanga nga mpona bala nga bino alando te na ogene. Je prie, bato mosusu bamonaka ke na gene mpo mobali, na prie mpo na ye. Nga aza nani? Yuma na ye asalaka ndumba kuna, nga na non. Diable alingaka mariage te. Donc c'est connu d'office, alingaka mariage te. Bible écoute, ezoba là où deux ou trois sont unis à mon nom, je suis au milieu. Ayebi que déjà deux, soki boza deux ya bosala prière, Nzambe oyoka. Place moko te, babi moko te, mais mibale. Déjà diable alinga mariage te. Fo oyebaka que ere nazoninga na bala to ere na bali, bato mosusu bazalaka te na bali nanga, makambo esili, nakoprie ou pas, esika nde komba esu makasi. Après mariage nde eyindaka. Après mariage komba eyaka makasi. Bino boyoki te, bocontinue, bozela, tozela bino. Tozela bino ya mabota. Après mabota, komba mpe bandi lisusu. Bino boboti, tozwa bino na bana. Daniel Ebika, nabeta lisolo. Nga na après mariage, bato nyonso toyebi nga na nosalela misala. Après mariage, bango nyonso bakenda. Un mois fo mosanti, un mois piaka Bertino bayaya, natuna mpe Bertino kuna yayanga mpe koto oyo yoka bitumba. Natikali na 4 jours mpona kopesa mbongo ya dot, mais mbongo na nga moko ezali quelque part na maboko ya motu yanga moko. Fo nazwa yango, napesa dot. Ayebi mpe bien, mais nazwa yango te. Lobi na ntongo fo lobi fo tokopesa dot, mais lelo nazwi mbongo wana te. Bertino bayala oyo tianga boye, nazo expliquer bato bitumba. Atangi komba motu te, bebe, loba. Mais nabi, ah Seigneur, osoutenaka bato bakomi na baprix mpo babalana bo ngai. Omoni, le même jour na ntongo nango ba 13 heures fo tokotika, mais na ntongo nango appel ekoti, nazwa mbongo. Kutu le même jour ozalaki na mbongo, tobenga, oyebisanga mbongo ya dot ekoki nango kutu te. Eza ozwi mbongo, otie na banque, mozwi yango te. Oyo numéro ekoki te, eloko boye ezongisi te, ebandi kaka coupe pe. Diable azokanga bato partout. Complication kaka. Na ntongo na motu moko abengo, papa, salelanga mosala moko boye. Nasalelo mosala oyo so olobaka bamona ntina yo mbongo, parce motu moko asalinga bo azongisi bokoyebi. Nzambe akotsa embouteillage côté gauche po côté droite. Ok, na problème te. Oyo moto obala okosala bino osala oyo natindeli mbongo, atindinga moto abi, ah, na mbongo mpe. Part na ngai ekoki mba mwa mbongo ya napesa na dot, nalongoli ka part na ngai, napesi. Ba mwa mambo ekoki. Lobi tosali mpe tosisi lelo, lobi nasaleli mpe moto wana mosala, esi nango. Donc Nzambe azalaka kaka, donc Nzambe na bana na ye atikaka jamais bana na ye. Jetez un coup d'œil de l'autre côté ya public na bino, parce que oza mobali ya TV, mama aza mwasi ya TV. Oyo na etando eke, bandeko nyonso batalaka bino, bozali mpe na bafanatique na bino oyo batalaka bino, basepelaka na artiste comédien, basekelaka mpe na artiste comédienne. Ndenge mosala esalamaka, baappel ekotaka mpe de temps d'autre, bamessage ekotaka mpe na WhatsApp. Tosola mwa moke: avant le mariage, c'était comment, et après le mariage, c'était comment? Tobanda na mama. Ya obokelanga oyo ya bana. Babanda. Bon, avant le mariage, nga d'abord, je suis pas compliquée par rapport au message. Je deviens compliqué r moto wana boswa na ye en négligé nga. C'est-à-dire quoi? Je m'explique. Yo yebi que nga nabimaka na Trésor, mais oswa na mobali na nga, ata nga opesanga mbote te wana, olingi olakisa nini? Nga. Donc, si je comprends bien, fanatique oyo azobenga Trésor, donc ntango apesi Trésor boni bien, fa pesa mpe mbote. Boni mare. So olobi mare aza bien, natiki bino. Wana otiki na yo, mais soki oyoki libanga na yo te, oyo nani aobwaka nga te na masolo na bino. Ntina suka boseki mpe boseka mpe bobengana mpe babebe e wana nde esika tension eyaka mabe. Donc yo bwaka nga te na conversation mobali na nga ye, naboya na ngango wana, esika nde nakoma compliqué. Mwaka alingi abwaka ye e fan ana na lingalaka te, kobwaka ye te na TV, aza nayebi ke fan moko ifo abwaka, obwaka te. Tanga te. Bapesi yo nyonso te, oyo oyo esengi bapesa. Okobwaka ye te. Ako nde mpe. Bon, question ya Daniel eza boye: avant mariage, eza na bato, donc na comprendre na éclaircir question na avant mariage, eza na bato mosusu bando osola bango, après mariage. Osola lisusu te, c'est ça? Oui, bazali oyo mosala mosusu tosalaka, yo oyebi moto mosusu oyebi ntango tozali baya mike, oyo momi na ngai, ntango mosusu olingi ye te, momi na ngai vraiment. Mais so bamasa bake mpe, bamasa mpe lisusu akuta mwasa masa na biso atomboki, ye moko motomboki makambo wana, mais mwasi na ngai. Mosala tosala, komona motu moko aza na mboka songolo pakala, babi: "Ah, Trésor vraiment mobali na ngai, na mosala asala kitoko, mobali na ngai." Mais ntango mosusu azwa mpe temps ya koyebisa yo te, mais ntango ayoki oka obali, yaka liste noire point, olandela Facebook: "Bonjour Cara, bonjour vie." Pamone, donc lokola toyebi mono, toyebi deyaka ezalaka bongo. Donc ntango bobalani boye, comprendre bavrai na bafaux. Vrai bazali. Oyo ayaki mpona boye, akei, abengaka lisusu te. Oyo ayaki mpe mpona atia jeunesse. Moto mosusu abanda kotindelo na comprendre sikoyo ndo manioli bebe. Eza moto mosusu abanda otindelo mpe bambongo, abanda osoliso mpe bien, yaka yoki kobali, boni bien na mikolo mpe kobo pa Trésor alobi nini? Donc so moto abali, bato poto batinda ye so mbongo te. Aza so na droit ya aide te. Yango nga mpe naokamwa. Donc nde tobalani, moto otindanga so mbongo libanda te. Bavrai vrai baza na mama bon. Na comprendre bango su te. Nga banda na botama, eloko nayoka soni ya 100% na vie nanga, kosenga motu. Nayebi te, depuis toyebani, so otali mpe na parcours na biso nde toyebani na yo Daniel, eya moko moko te nayebi so Daniel mpe yanga 1000 francs nayokaka soni, tu peux pas imaginer, namona kwa na onde. Mibomi. Bebe, yo continue yoka soni, mais ngai ayoka soni. Mais eza motu mosusu. Nzambe kutu tozosenga ye, bosiko moto ya mokili tosenga te point. Mais eza motu mosusu osengi. Bomba secret. Ya bomba secret ndeti yo so nasengi oke otonga ngai na TV. Aka motu. Neti lelo. Donc neti lelo fo tikaka mbongo apokele. Aka motu. Neti bomo moko ebimaka avant mariage, après mariage onga na kitoko osenga mbongo quelque part, bandeko na biso mwa tete po tosala libala. Nayoki yango kotanga te, kombo te, nayoki yango koto, nayoki yango. Oyebi eloko so oyoki na France, oyoki na Italie, oke na États-Unis, base obi oyo na oyo bayebani te, seke. Sango kiko. Sango kiko. Okosengi bino, et pourtant la personne ye moko. Amoni biso, ah, couple boyo otikela nga faire part. Nde kaka mobali na nga mpe aza makambo nde azalaka kilo kilo, eh. Ata atiki eloko po asenga, faut yo obenga ye. Yo moto oyebisa ye baya otika faire part, faut ye nde abenga. Moto yango mpe abenga mpe te. Nzambe mpe asala makambo, tobenga ye mpe te, tosala eloko te. Après mariage, eh, Italie ebengi bino, bosenga ye moto intene mbongo na mariage ne. Mpe moto ya bato aza mabe te. Mona moto oloba no ayebi mpe lisolo wana te. Ba oyo baza pembeni na ye, lokola le jour oyo bakenda kotikela yango, lokola asengaki, toke tokuti ye te, totikeli kaka bato basimbaki na maboko e nanu. Jour tokutana na ye, eleki déjà mabala esi eleka, ayebisi nga namona yango te. O bino bosali mabe, bosali, nayebisa bino boye, bosala, bosali te, toyaki namona yango te, namona yango te. Nakopaki kaka wi bana mai bafinaki yango e en plus kaka bango bafinaki, kaka bango bande kobenga bato ye aza oh, papa. Oyo atravailla na biso te, ndeni osenga mbongo na biso. Tale na biso bango naboya na mpo obimisa bi ah, eza vraiment nature na te. Moto so ayoki na kosenga mbongo na bato bakokamwanga nde oyo bayebi ngai nazalaka vraiment bongo te. Mais c'est déjà méchant ya yango efo ozalaka na bato non. Eza lokola soki naza na Christi Ilunga na nga depuis États-Unis, Marlon Mobenga, yokanisi so. Obwaki Marlon Mobenga, nga aluki problème. Te, Christi Ilunga na Marlon Mobenga, oyebi ngai eza ndenge mona yo te, papa. Abwaki Marlon Mobenga. Nga siko. Papa sali zuwa te. Bamadame, nga abwaka mingi. Ah, bamadame. Ah, papa abwakaka kaka na bamadame mpe. Ye sikoyo abwaka bacélibataire trop. Ah, ok. Nde siko nga alinga bongo. Mwa zuwa. Célibataire na wana za bacamarade banaye marié, azala camarade naye ya bamarié. Ya bamarié. Ou célibataire, camarade banaye. Ye bacélibataire. Kasi sikoyo bacélibataire olingi obwaka po wana. Natika sala lokola marié. Kobwaka te, Ben Dicha Ferland. Aza célibataire, abali te, nayempekisa molimo na bacamarade bacélibataire ndeti Daniel, bosolola pampamba te, aza célibataire. Donc kobola biso, mais faut tokangama mpe na bamarié mpo tokoma bamarié. So nakangi na bacélibataire mo te kaka. Célibataire aza sérieux, kangama mobali aza sérieux. Oui, comme Yada aza sérieux, hein. Ouais, yo oyebi te. Petit frère na nga, olingaka na kotela. Yo oyebi te ke na sérieux. Ayebi koza. Nayebi ke oza sérieux. Mpo boni teke bino mo bopesi ngai souris, bino mo bopesi ngai bebe, bino mo bopesi ngai mokanye, bino moko nde bopesi ngai. Siko ngai nde sikoyo naolinga nazwa bango nyonso na mpona moko. Entre yo na Barizi, na aza sérieux koleka. Te, ngai nayebi mamu na ye te, mamu na ye mpe nayebi yango te, mamu na ye c'est pas bien déjà ya faire partager bamessage moko ya bongo, parce que bon, eza kaka bongo libala mpe bato oyo bazalaka na sengo ya libala basepelaka mpe kosoutenir libala. Ouais, parce que libala ezwa, c'est Dieu qui a recommandé le mariage et recommandation ya Nzambe déjà, so boarrive ya koaccomplir yango, maloba ya Nzambe ezalaka eloko moko ya esengo. Yamoni diable mpe azalaka toujours yango mpo acombattre toujours. Ok. Voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous évoluons petit à petit, lentement et sûrement dans notre rubrique Le regard sur le couple. Aujourd'hui, tout cela est chaud biso et pas un couple au bon monde, ya biso avec gentillesse. On va faire la continuité. Hein. Il y a un couple mususu to e bane bo ya biso to bi kakati na ba artiste comédien ou comédien, to zo pe ba pasteur, to zo pe couple na biso, couple Denis Lesi. To meka pe oyamba bango na mama, tokobeta mpe lisolo. Donc tozosala deya rendez-vous ndenge kaka ezalaka, esala biso bien. Mais towana baquestion moko oyo, question ntango natuna mama Jeunesse, na olinga te papa ayoka. Donc mama, faut pusana awa mwa mokie, natuna yo. Nalandaki yo. Eza émission liboso, oyeba ndenge. Après, bon, non, papa mpe sujet nanga biso ne papa mpe, mpo tomonaki ayoki te. Bon, naamona aza pembe na koyoka, atelema. Papa, telema mwa mokie, abima ta libanda, esalanga bien. Bon frère, avec le respect que je te dois. Répondre na côté nanga, so répondre na côté nanga te, na kovimbi so na nsima mission. Bima mpenza libanda ya ndenge ya solo, ozala mokolo, bima. Azwa ndenge obima. C'est bon. Hey, bon, ça va? Ça va. Totuna baquestion moko, eza juste toyeba baposa papa ezalaka nini. Posa papa. Papa alingaka kolia nini côté légume? Côté légume, ye nano aza moyombe. Donc déjà moyombe, soki otieli ye déjà. Botyaka madesu, likaya, bobeti nonka mbangumbangu boye, ya pembeni ye plus mpe loso. Pimela na ye fufu, mais loso nde tokozala awa. Tosali provision ya fufu na loso. Oyo etikalaka eza fufu, loso etikendaka. Tiaka madesu, loso azalaka mpe côté légume. Nga sikoyo nde nakotisa ye na bitekuteku, akoma mpe mwa fan mpo nakotisa ye na bitekuteku nde ezalaka. Voilà. Na bafruit, alinga olia fruit nini mingi? Aza garçon bafruit te, pardon. Namekaki na nakozala nasali pastèque, nasali jus de pastèque, omona omelani yango te. Ye anana mwa ndambu nde amekaka, azalaka pas tellement garçon de fruit. Alingaka couleur nini? Akipa te, mais pembe. Akipa nete, mais pembe. Namona yango plus nde ezala choix na ye. Na football, akumisaka équipe nini? Renaissance. Ah. Ya libanda? Barça. Barça. Ouais. Sikoyo message nini oyo omonaka na WhatsApp na ye ekotaka, ebetiaka yo motema, ogangelaka? Message ya WhatsApp, mwa bakomaki "Mon amour, merci". Siko mwana yango ndeti nga mpenza personnellement ayebi ke nasepela na nga na ye te, mpo ndenge aya déjà na masolo, ndenge asola na mobali na nga, nasepela na bamasolo bango nde basola te. Est ce que akomi "Mon amour, merci"? Je me suis posé beaucoup de questions. Pourquoi akomi "Mon amour, merci"? Il y avait quelque chose qui était caché ou quoi? Wana ezalaki kutu avant tobalana. Wana ezalaki avant tobalana. Donc tobalani kutu, il est devenu l'homme le plus sérieux, le plus fidèle, le plus tout, tout, tout. Voilà, merci beaucoup. Na ye ya baquestion tuna, maintenant tuna yango lisusu, toyeba soki côté nini obeti libanda to côté nini olobi malamu yango. No, voilà, merci beaucoup. Aya na ye. Daddy. Voilà, bofiaka na. Eza koyinda te. Eyindi. Kimbe eza papa. Par la grâce de Dieu. Voilà, baquestion moko toni toyebaka sur mama Genèse, alinga olia mingi nini? Ya moluba ti fufu. E maso otie ye mo alami 4 boule na ye wana, parce que nga vraiment fufu nabeta yango kara mpe oyo ozwi fufu, obakisi basemoule, ozongisi banini, nde ngai alingaka te. Ngai alingaka ezala yango na yango. Biso toya bakongo, ye vraiment so otie ma 4 boule yango wana, mikolo okotaka mo diminuer ta mosusu, ye olie ndambo, ye vraiment abeti de na ndambo na wana, moni moko wana etikali, abeti yango kara. Ntango otema ye, yo sotuki boye, eki wapi? Et côté couleur, alingaka couleur nini? Couleur, ah, ye alola mingi noir blanc. Ah, ye vraiment cope na ye yango wana. Mpe elo moko ye azalaka nango, ye azalaka ata alati ne gauche, yo olati droite, akochange folo ata gauche gauche. Oyo alati elamba mo boza nango, yo bozalaka nango, yo olati pembe, akolongola ye mpe alati pembe. Mpona baéquipe ya football, ye akumisa équipe nini? Ye Barcelone ya makila. So ye na Kisasa, Renaissance ya makila. Donc nga nde toyaka eloko moko, nalinga ekutu fale aza ata na Real, ngai na poto makila. Tobeta masolo ya mama Genèse, ya yo te. Kasi tose retrouve, nga loba tose retrouve, tokutana na équipe moko, oyebi kaka ya ye. Ye côté wana vraiment ye alingaka mingi Renaissance, libanda alingaka Barcelone. Message moko ekotaka na WhatsApp na ye oyo esepelisaka yo te, ezalaka message nini? Message ekute na WhatsApp na ye esepelisa ye nga te. Dans ma nature, nga nalingaka nga so oyebi ngai, tokovanda no 15 ans, bomoni place na oswana te. Nalingaka soki nakimaka vraiment makambo taka nga banda nabotama nao nasamba te. Moni bana basi, emona azalaka des fois tie biloko na atiaka na statut, mais mwa ndeko mosusu boye abi oyo abwakeli bambwakela. Sikoyo nga sikoyo lokola nalingaka baproblème te, ye azalaka trop moto mwasi asiliki, asiliki mbamo mosu oyebisi kokipe ye te, motema na ye esimba te, arépondre motu. So ntango navanda natali boye, réponse ya moto wana susu ekoti susu awa nde eza na eloko moko esala mwa bongo nde nasepelaka nango te. Nayebisi nga boye te, nga kima makambo. Nga so moto aluka makambo mo va moto so koti bavenir, moto afinga nga, tumbola nga, nakota te, nakimi vraiment avenir na mpo na ye. Mpo soki nakimi ye te, bisika na kongumbela ye, mokili oloba azongeli ndenge azalaka kala. Merci beaucoup, Maman Genèse Aza. On va vers la continuité, mesdames et messieurs, de partout vous êtes. Oui, merci pour votre fidélité, confiance et surtout les abonnements. Ça fait du bien déjà de savoir que vous êtes là, nombreux devant vos postes téléviseurs, vos petits écrans. Vous nous suivez avec attention soutenue. Nous nous sommes au Bio News Télévision, la télé autrement. Et je suis Daniel Lubika. Et notre rubrique, c'est le regard sur les couples. Les couples de Bandal, déjà devant vos postes téléviseurs, vos petits écrans. Vous avez compris déjà de long et large la manière dont topanzanteke mpe tosombikisa malembe. Ah, ça va qui fait ça, hein? Oui, kando omona. Kadi na omona. Natumbi yo à fond. Voilà, en tant que baime, en tant que makambo nyonso, nous voulons juste savoir, hein, na mutu ba na mutu akala baposa na ye, hein? Na kati ya couple, makambo nini esalamaka, mais tolingai toyebaka vena nani ayebi nani, nani mpe ayebi nani te. Voilà, on va commencer par notre maman. Déjà, maman, ma préférence na yo côté olingaka kolia mingi nini? Ngai soki ozwi te, plus légumes. Et puis fufu. Qu'est-ce qu'il y a? Bula kiki ya nde. Bandeko bakoma na commentaire mpo nga na opesa résultat te, mais barésultat tomona na commentaire, ouais. Donc balégume nde nga mpena fan ya balégume. Fan na légume mpena na fufu, c'est ça, ah, loso te, hein? Loso ye. Te, toloba yo. Ah, tosoma na yo, ozwa te pamba. Eh, na yo ozwa te. Accompagné na misuni, oui. Oyebi pa baluba? Ouais. Pa baluba, so balambi loso, so papa ye na butu atuni: bolambi, bolie nini? Oyo lelo tolambi na biso te, toliaka loso. Papa bango loso. Balambi te. Balambi te. Mais nzo ane loso bazwi mpe batiaki na nzungu mpe bapelisaki moto mpe moso mpe ebelaki nango mpe nakomata lokwa Naliaka. Bobo. Fufu. Naliaka mpenza. Ezalaka mpenza ke tolia ne fufu boye, nalie bula liboso, surtout so na mingimingi na ngai natya 4 boule, mpo nayebi ke ye soki alia ebele, omonaka alia boule moko na ndambo, mais ngai faut alia deux boule na ndambo etikalaki. Mais na baéquipe ya football, yo kumisa équipe nini? Renaissance. Oh, réalité. Chia. Bolibanda mboka. Barça. Barça. Naka se Derek na. Mais déjà na bacouleur, olinga couleur? Ngai nazala vraiment na pas tellement couleur, mais nazala nde bilandalanda. So nalinga mingi plus bilandalanda wana ezala dimanche, so namoni alati. Tolobela yo. Ah, nazala bilandalanda. Voilà. Nalinga mingi tozala kokoda chaque dimanche, toke église, esalanga bien. Bamonaka couple moko tobalani sika ti omona mpe tolati ndenge moko. Nga soki esalanga bien, ye sikoyo, pardon, olatekela mbala ochange esu ndenge nini? Ngabi o, mais sikoyo oyo na oyo econcorde te. Ndeti dimanche faye tolatela mama moko, tokende mariage coutumier moko, ebiki alati nango te, akomi nde na chemise ya pembe. Sikoyo nazalaki obligé nde nonga chemise ya pembe, elamba na mpona yata robe ya pembe. Bilandalanda nyokwamaka, anakochange ata 4 po epa changeaka, ye pa ochange kaka. Mais mama Genèse, eza na message moko ekota epa na yo, edérangeaki papa. Sans effet. Message yango ezali nini? Nazalaki na message moko te. You nga message ekotaki, edérangeaki yo. Message nini, hein? Voilà, on va faire la continuité, toujours c'est comme ça, mesdames et messieurs, de partout où vous êtes, on est là avec le couple, donc le regard sur le couple, batuni, na toi tuni papa te, tuni mama. Kasi yo sikolo. So yebi nongo tolobi kana yebi nanga. Asala message te. Oh. Daniel alobi ni so olobi moni oyebi nango te. Mona commentaire. Commentaire. Commentaire kandisa te, nga azala message, nga azala mama wana te. D'abord nao ngai bato deja na ebande bandobisa ngai yango boni boye mobali abali yo te, ozopanza ye na bareseau sociaux, ozoloba so batuni yo naza engage, ozotanga nkombo na ye. Bando oloba bongo? Nga bando oloba bongo, bebe. Bongo sikoyo baloba nini? Sikoyo baloba. Voilà, si on va marier, on va partir de l'autre côté avec notre papa déjà, hein, enfin, on l'honneur à papa Lelo parce que a honoraki maman. Donc le respect, tout rendre cet encenseur, eh ben yo, parce que ozo mérité honneur, voilà. Déjà, c'est pas une mince affaire, hein. Vous comprenez, hein? Là, on a peu faut banano cop, hein. On va renforcer trois caméras. Makasi, trois moke. Trois moke, hein. Bawimi. Moi 3 i7, moi mandarine. Monene plein, babertino bamoyo travailler. Ok. Nazwi wana mosala. Ona miso ya caméra. Alobaka bona lokosi babertino. Mais okoki tika ngo na belle famille. Naoregretter te, naregretter mpona eza ta. Eza regretter, mais eza affaire ne ya mokie te. Eza affaire moke. Kasi toregretter mpe tobi eza ni affaire ya mokie te. Wana sali 3000. Biloko kolia koto 1700, masanga 2000, sans côté ya famille, côté oyo etikela bango e bafai na bango, bayebi mutu mwa atike molaraka tulu bazwi na bango. Donc po mère afanda boye, c'est tout. Oyebi jour wana na bana otala miso ya mama biso fort, naotala to naotala eske naokalke aoloba nini mère na biso, natala te aosepela. Mama biso bamwana nga pina. Ba miso monono apesanga ata 2000 $ ti bango. Donc c'est compliqué, hein, l'affaire. Aotikala na ebele boye o bakontela tia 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 babillet vert yango mona famille mosusu bavitamine ekotaka voilà, batika kuna tia koma na ebele nzoka ekangama ata mosusu après 2 ans. Voilà, MC mpe bokasa mère, bokasa père, bosali bamakambo esali mpe bien, voilà, esali fox. Voilà, on va aller donc déjà pour tout faire continuité ya baquestion na biso. Déjà papa, ye mpoza na bapréférence en tant que aimé, hein? Oui. Côté déjà côté couleur, olinga couleur nini? Ba côté couleur, yo lobi couleur nini? Non, eza question non, ouais, eza. Wana etanga te. Esepande yo. Etanga te. Côté couleur, nalingaka mingi noir et blanc, hein. Ok. Noir et blanc. Je sais. Côté nini lisusu? Kolia, olingaka mingi kolia nini? Nga na yombi, nga vraiment so otie fufu wana ota kiwa pambe kolalisanga pongi na montage, so otie loso oyo basupporter bagangi. Nga na yombi nalingaka mingi ntsaka, mpondo ya madesu. Oh, chauffe-moi biso. Mpondo ya madesu. Voilà. Nga misuni o misuni o basusu banini nalinga nanga ngo te. Nga alinga otumbi mwa likaya botie wana musuni nanga préféré Thomson. Oyo nyonso etikali yo bipanzi elia na yo, nakoma kutu kobunda kolia yango ntango mosusu na ndako ya libala. Nga vraiment bisiki na bafamille vraiment bayebi deja so alambi musuni na bango, bakwisi na bango. Kolia bango ata supu ya pamba, nga mona naloba setika sani na musuni eza supu. Eza musuni. Mais tikela nango kaka sans esthétique, so nazwi nanga sans esthétique nalie na. Ekoki nango, ekoki déjà, voilà. Soki otumbeli nga likayabu moto mosoli na nga na okalingi yango bien, c'est tout. Et na football, olingaka déjà okumisa équipe nini? Na awa na local nalingaka mingi Renaissance. Renaissance. Daring ntango topanzia na biso, toke na biso na moto ya Renaissance. Malgré tout baéquipe yango ya Kisasa. Bo libanda? Libanda mboka na nga vraiment Barcelona makila. Malgré tout mikolo naye mpe kota Paris. Ah. Olanda nani? Messi. Ah ok, osala kona. Kumisa bango surtout na Paris. Ok. Messi niema bango, Messi bakende ka lezi. Boyo accompagner Messi ekomi bongo eyali liboso Messi nionga bango, mais ekomi sikoyo bo accompagner Messi. Parce que eza trop problème, c'est parce que so Barcelone bakutani na Paris. Mawa. Azalaka. Bazalaka tokenda, voilà. Mais eza message moko ekotaki na eloko na oyo edérangeaki mama, eza message nini? Ah, ya boye kote na nga boyi bo kote na nga nde mpe kote na ye mpe na boya te. Bon, toza bato ya bamessage ekotaka nango, omoni na vie ya mobulu, nga naka loyenge, franchement nga naka loyenge. Okomonanga mpo olatino kitoko, otie bien, otie na Facebook na bio, oh, très bien, très belle, mais yo kasi neti nalingi yo. Peut-être mona moto mosusu akokomela yo, oyebi biso toza bato osala mosala oyo eza ya Public. Ya public. Moto mosusu akokomela yo moko, yo ozomemele kaka. Moni biso mibali tosupporta na biso, yo mpo ozomemele na lolenge parce que Azala neka, oui, ezala kaka, oui. Mais mare azwa nde mosusu. Akozwa bor na kuzu etali mabwe. Aweleli atika. Lamuka, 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 eloko ekoti. So otalika omiyeba ate so gagna oluka nini? Tia bale na se, ezala lese wana nyonso to eza na moka baconnaissance osola moto normal. Bamessage ya bongo nde to mosusu okokota ye asiliki, mais à part yango, yo olobaki na Ya kala wana. Ah, ya kala wana, mama sika. Na liso ya momboyo. Petit so momboyo. Okulu nakomi ya Piero, okumi ozali luka eloko ya mwini. Voilà, merci. Nous sommes presque à la fin de notre rubrique. Le réel plaisir était là, juste de présenter cette belle bien émission. C'est notre premier numéro, mais quand même, on a eu l'occasion, na bino. Qu'est-ce qu'on peut dire déjà pour finir à notre rubrique, le regard sur le couple? On a bandeko baotala biso, baza pe motivé, ya roya na makwela, misusu pe baza déjà na kati ya makwela, mais il y a des problèmes qui se présentent, qui n'arrivent même pas comment le gérer. Toko yebisa bandeko nini, toko ko motiver bandeko mususu nini mpona dossier oyo tobengi na nkombo ya libala? Na baoyo na bakoti te, nakoyebisa bango na bomoto boye eza facile te, mais na kibonzambe eza plus que facile. Conseil eza kaka ke bapusanaka pembeni na Nzambe, c'est tout, clé ya bwana. L'essentiel dans tout ça, ce n'est pas obala, c'est rester marié. Ah. La continuité. Donc omoni babiloko nyonso tomonaka batralalalalala na nyonso. Ezalaka jour moko. Na nini, na suivi. Mariage ezalaka après libala pema, ezalaka après nuit de noces nde mariage ebandi. Voilà. Omoni so bouti na ode mpe nuit de noces. Toke te, andeka boya oyo aza fatigué na loba tika. Émission esili. Émission esili te, mama azoloba aninga boyo. Mama, vas-y. Mama azoloba, émission esila. Émission nde ezalaka bato ebele. Aningi tokomi ala o aza fatigué, mais c'est fatigué ya nini? O tolala kaka tosala. Bertino masola chambre babimisa wana, oyi mobuta banda koseka biloko wana, bobi masola chambre kobimisa. Nakobimisa mobutu, nayebisi e kanda bafete koma osila encore, biso esila mpena 21 heures, nabi 22 heures, tomata 22 heures 30. O aza fatigué, alala. Nga bokosi olala te, nuit de noce ata moko, c'est mieux kutu tosali nuit de noce, toyebi ke toa fatigué, tocontinue. Donc en fait, si je comprends bien, maman azali na mposa bo remplir kaka baétape nyonso. Par rapport ya mariage neza. Ndenge ezalaka kaka, ndenge oyoka na lisolo. Nayebi se tolobaki nini na commune, communauté de bien. Nde naza nayaki na valise, mais biloko nyonso communauté de bien ekomi ya nga te. Songa na okoma eloko ya communauté de bien oyo. Bitelo lisolo. Na 100 toyebeba yango chaque jour. Nga naza na 95, ye na 5 na communauté de bien kaka. Donc mama alobi ayiki na valise, makambo nyonso mpe ekomi ya ye. Communauté de bien eza bien moko ya nga. Mais jour mosusu akateli nga lingala na telefone na yawa o 100 franc na ye kota na telefone na nga te. Oyo telefone ya kala. Ya ye communauté de bien eza te. Eza te kaka ye kotola communauté de bien ezali. Pas mobali, communauté de bien. Ezala te. Mais pas mwasi. Ezali. Na ye na valise, mais nakozonga mpe te ndeti nga ti liwa sonzo. Kutu nakimakango nasala sonzo bosiko nalati boye kabwe. Naza wana. Opesa baminiature, ayo bata apesa technicien baminiature. Tête d'annonce. Voilà, donc mobutu na kawela nanga beka sido mazwi ebima te. Sido oyebisa bato wana. Etikala kawele okeno na kamera mbe. Etikala. C'est ça. Vraiment. Donc, lui, vraiment, eloko liboso, on est des amis. Degré tosakana na ndako ya lokwa bana mike. Aza matumboli mwa mobali oyo. Wana partout. Donc tosakana na ndako, eloko esala biso yango wana. On sait aussi, quand on est fâché, c'est mieux de rester silencieux, de peur que koloba maloba mosusu, après heure tosolola, toyo oyo eyo osimba te. Esala mabe. Esala mabe. Baloba mpe. C'est mieux de rester calme. Calme. Funa loba nini, chéri, loba. So mpe na soki mpe osiliki, okitaka te. Ah. C'est nini? Elena Manzila alingaka te toyeba makambo oyo na TV. Mama moko azwanika biso, akomisa biso bana na ye. Elena HD. Manzila obosani, obosani, oboki papa, toboki kaka. Nani naseni? Oboki papa, toboki kaka mama. E Nzambe na nga, Elena Manzila ya Amende Manzila, donc papa Amende. Amede. Amede, Amede, merci chéri moni. Eza na bato ya malamu bazali e. Nga ntango na bandaki kopréparer libala, prière na nga ezalaki: "Seigneur, aide moi non ke bato baaider yo." Prière wana kaka nde ekangamaki. Ozela moto aide yo, mais ozwi yango te. Mpo ya nini? Biso mona monoko na biso tolobaki oyo ekangami na se, ekangami likolo. Mais eza ya mama moko boye, aforça ti na kati ya prière na nga, akotisa ti, abundi, abundi, akoti, abi: "Seigneur." Bien sûr alobaki bongo, nakota Elena, mama Elena vraiment. Ah, eso mona obimisi ka parole, olobi dans 3 mois fona bana mbe azeli 2 jours te, amedinisi na 3 mois mipart na ngai yango wana. Ah, mama Elena vraiment. Na Stéphanie Bolingo. Nzambe osambelaka azongiselo mingi, apesa yo vraiment mikolo ebele, parce que oyo bato ya malamu bakomelaka te. Yo koumela. Koumela. Yo koumela, yo lelo te na papa nzete 90, 100, 110, ti moi batakala nde banda okende na ba 300 et quelque, nde ye pa okende na ba 300 et quelque lelo te. Merci vraiment. Nazwa temps ya koremercier mama wana te, mais lelo vraiment nazwi temps, parce que après mariage nazwaki temps ya kosala émission te. Je crois que ma émission na ngai liboso yango, nayebi ke so eleki, naluki baproblème, bafani katali ya bakobenga, natengaki yo. Dan ki petit frère oyo na Stéphanie Bolingo mpe. Nayebi so cette fille, nayeba ye avant nabala, nayebi ye même pas une semaine, je vais dire. Naobeta siko lisolo ya libala, tobalakami te. Atunga oza na voile, ngabi non te, nasombi. Ayebisi nga kosomba te, na otindelo yo, tindelanga bamesure. Je connais pas, nayebi ye te, namona ye te. Wana bato wana. Rien. Baange ya Nzambe batindaka. Mbala moko soki nga mona bando ba momoso azoloba, omonaka abetinga banko ya bato ya poto te par hasard. Je te dis, après un mois et demi, voile nake na agence, nafuti ata 50 francs te, naye mpe nameki boye, wow. Frère. Stéphanie Bolingo. Voilà, Stéphanie Bolingo depuis quelque part, les États-Unis, les États-Unis, eh. Avec attention soutenue. Merci beaucoup, merci à tout le monde. Oyo bazaki liboso, nous sommes à la fin. Ouais. Ok. Tozoremercie parce que tozwi temps ya koremercie bato wana te, mais lelo nde tozwi yango. Oui, nani atikela bino temps tochite. Bayochite, nakotisa mpe bato mo. Ah ok, pas problème alors, parce que na ngai bosana te, parce que lokola tobandaki masolo yango, tozongi na Paris, mama leki na ngai, mami Nzau. Mami Nzau, Cédric Nzau. Basangana babi te, biso fo tolatisa, balatisa toye na ebele taka oso. Naoloba eloko oyo, naoloba yango au fond du cœur. Na travaille na basite ebele, mpe na bandaki kotravaille na basite. Bandeko mosusu bazwaki temps, ntango mosusu ya kocontribue kani yayo na baartiste nde ezalaka, totiaka 20 $ mpona cadeau. Mais eza ndeko mo mwasi na Kisasa, atala abisinga otya pierre na site na ngai mpo ezala oyo eza lelo. Yaka na ndako, ake na ndako, azwi enveloppe, apesi ngai, ayebisi ngai kabelo 20 $, osombela ata bato sucré. Ah, nazwi mpe ka 20 $ na kati ya enveloppe naye, nafungola boye, nabi te, nga mbongo boye nalingaka te, fo nafungola boye so pigeon apumbwe, nafungola boye 200 $. Donc etoucha ngai, faye mpe nakomele film, nabi oyo eza sacrifice. Ntango nazwa nka mama na bandi odéclare, nabi: "Seigneur, film oyo naosalela mwa mwasi oyo." Parce que ebele baza awa bakanisi nga te, mais akanisi ngai. Film oyo etalama koleka bafilm nyonso to etalama na site ne na oyo koya ti monga mona ofungola deja na eza Renate Ifuku. Nazwa $200 na etina nzela nango ya nayebi te, mpe nasalela film Ebakata ya l'école, nakomela Ebakata ya l'école ka nde nalobaki etalama koleka bafilme nyonso tu, mpe ti lelo yango kaka nde moto eza numero 1 na bachaîne. So otali Ebakata à l'école, omona. Donc eza bénéfice ya sacrifice wana apesaki ngai, donc ti lelo etushaka ngai. Ma grand-mère Souza de Monica. Naobosana te. Ah, merci na Souza de Monica. Mama na nga ntango tala e mwana oyo vraiment lelo abebisaki ngai, mama na nga Souza de Monica, ntango ayokaki na obala, baluki ngai, abengi ngai ti oui, mama na obala. Ok, so okomi prêt, benga ngai. Nakomi mpe prêt, nakomini mama. Mama atindeli ngai enveloppe ya monene, nakenda kozwa na bandali ya monene. Merci mama. Malgré tout, bandeko mosusu bilobaloba, batika bilobaloba. Oza mama na ngai o aza akendaki kosengasenga, azobondela mama na bala pesanga. Nabondela ye mama te, mama nde akanisa ye nga. Totika bilobaloba. Mama ya bino nyonso. Toluka vie, toluka vie, moto ya moto aluka vie. Bénédiction comme individualité. Oyebi, bilobaloba wana eza na sens te. Tokokoma baresponsable zoba pampamba, novandi bozotonga moninga, eza na sens te. Donc c'est ça vraiment. So nabosani, so rappele nga badaniel Ebika bazalaki babaresi. Daniel Ebika azalaki te. Nazali na déplacement, non, nazali na déplacement. Et puis aya na cadeau na ye non te. Nazali na déplacement. Papa Paul. Non, c'est pas un problème, on peut les restaurer. Hein. On peut les restaurer. Ouais. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes presque à la fin de notre... Non, presque à la fin, donc à la fin de notre rubrique déjà, le regard sur le couple. Tout ça qui un couple, ah, tout un message fort, je sais pas. Maman Genèse devant papa, okoyebisa nini, papa peut des retours, okoyebisa nini. Pour tout finir. Nga so bila bandolo yango bato bayesaka Sylvie, comment okoloba olinga mobali no koleka mama bino, papa bino? Je vais d'abord répondre à cette question-là. Oui. Ah, ezalaki mpe parmi baquestion faki na tuna nalandaki na bacommentaire: comment est ce que yo kolinga papa na bino, mama kolinga mobali no kolinga mama na bino, papa na bino? Voilà, tozwa ye yano. Eyano nango eza boye: ana bando okola, papa biso, à chaque fois bando oloba ngo, ando oyebisa biso fo kolingaka mobali na yo koleka biso. Papa nde moto adoyebisa bino, papa ye moko? Ye moko abi, parce que vie na bino mobimba bokopase yango na mobali wana, bozala na motu mosusu te. Nde abandi oyebisa biso. Sikoyo ngai oyo natalika, alobi: ah, nasala ndenge nini mpona répondre na question na ye? Na makambo nyonso ayebisa biso na bomwana, napesi ye réponse na ye ti eloko mabe nasala ye te. Ye moko kutu so bolandi ye bien, bande kutu koseka. Donc c'est-à-dire ase rappeler mbala moko na bamakambo bandebisa biso ya tozalaki bana, ke faut olinga mobali no koleka baparent. Yango nga mpe nayebisaki que j'aime mon mari plus que mon père et ma mère. Siko bango bandebisaka kaka: limbisa papa. Bato mobela papa. Limbisa. Donc bato baleli comment baolinga bango mingi. Yango wana. Déjà un mot pour papa, pour se séparer aujourd'hui. Ah, mon amour, nalinga ye kosala fiasu. C'est une force pour moi. D'abord ngai nazalaki parmi bafille, so naomela masanga, otelema te. Otelema te, ozala te. Wana Valérie Muniaga na Daeli Luezo. Baprofesseur no akwit. Baassistant na nga akwiti, baprofesseur na nga te, ozala te. Mais cet homme m'a supporté ainsi. Une femme qui prend de la bière osupporte te. Donc so na ye mpe na kwiti na incompréhension, il était toujours là. De fois ata yango ezalaka, ata so natomboki, so na raisonne ba bienfait par rapport à makambo wana, mona des fois il faut nakita. Asupporte nga na makambo ebele ya vie. So ezalaki mibali mosusu, lelo alingi abalanga te. Parfois ye amonaka baqualité na nga, mais nga mpe un moment namona badéfaut na nga. Je me dis, si c'était pas lui, na makambo nyonso eza ya vie na nga, moto mosusu alingi apakata kimia. Amoni ka jeunesse, très belle femme, taille. Non, lui, il a pas vu ça, il a. voulu inculquer quelque chose en moi. C'est-à-dire, lelo a inculqua natika masanga. Nga azalaki na kolekisa 2 jours te namela masanga te. Non, ça ebanda no nde nini? Non, ça yango no nde nini? Mais lelo ekoma mpe nabeti bamois avant tobalana mpe nameli te. Eke mpe akomaki kutu basema akoma oyebisanga kobombana esu te, mela. Moi mpe nanu moto auti komela, bovandi quelque part, ya omela ne sucré, yo omela bière. Il m'a supporté ainsi, il m'a aimé malgré ya de nature alakisaka bato boye te que je t'aime à la folie. Il n'est pas ça. Parmi bahomme nga na bima na bango, il n'est pas le meilleur. Il n'est pas le meilleur par rapport à ma douceur, à ma tendresse. Mais c'est lui l'impositeur de tout. Ah, lui, il impose tout. Je l'aime à tel point que ce n'a dû expliquer aimer ou kokozo biso ata année mobimba. Eselo te, directeur ya programme na yo. Directeur programme. Je l'aime beaucoup. Ah, pour lui, je suis capable à tout. Nga nazalaka soki moto asimbi ye mpenza, bato baloba me bakobongisa moto wana, yo otika so te, nasimba na moto wana, après so babongisa etali nga te, tobongisaka. Il est mon père quand j'ai besoin d'un père. Il est mon ami quand j'ai besoin d'un ami. Il est aussi mon fils. Il est mon mari quand je suis dans le besoin d'être sa femme. Ah, il est mon mari. Il est mon bébé quand j'ai besoin d'un enfant pour porter, pour pleurer. Ah, je t'aime de tout mon cœur. Ma vie, c'est toi. On méritait un cadeau. Voilà. Et déjà, papa pour maman. Hein. Ya mama alobaka mingi ya biso ya papa ya kaka toloba na ndako. Par la grâce de Dieu, nalobeli yo mo boye jour ya libala, nalobi obenga nga roi, mais nabotama na famille ya baroi te. Pourquoi? Abraham abota baroi, abimisa baroi oyo lelo biso tokoma obenga bango baseigneur, mais auta na famille ya baroi te. Donc mpa Nzambe, ezala oza na famille ya baroi te, acapable ya kokomisa roi. Donc Genèse asala parole ya Dieu, akomisanga roi. Nasepelaka na place oso naloba caméra ekataka bachinois. Akomisanga roi. Moni ngai nauti na bamoma moko vraiment Nzambe kaka omonaki informe non vide, mais par la grâce de Dieu eza mpasi mpo mwasi asupporte na bamoma wana oyo mpe bakoka osupporte te. Bazalaka avant ye atali mpe abi e tri akimi na ye, mais Jeunesse asupportanga na moment wana oyo nazalaki eloko te. Nzambe asali ngolu, Nzambe asali faveur, nakomi oyo nakomi lelo. Ezalaka témoignage mo monene etikala motema na ngai. Nazalaka na système te ke nalakisa motu ke nalingi yo, mais so otalinga kaka na miso okopona moi moto 100, mbakokaka kobimisa yango te, eza nature na ngai au fond du cœur. Vraiment nakanga miso partout na monde, namona so aleki ye te. Aza mama ya bana na ngai, aza mwasi na ngai, ye oyo aotikalaka ye. Nalingaki plus ke ndenge alobiki alingaka nga wana. Siko place azalaki bafungoli bavisi, donc c'est ça vraiment, Daniel. Ezalaka mpasi po to mosu nga na zwa mwasi na bala, bandaki kopensa ngo te, mais so nazwi mwasi mona bina bala ye, seke aza likolo ya nyonso. Bango nyonso bazalaki, nalingi. Voilà. Merci beaucoup pour la gentillesse wana, pour na remisela biso nyonso eza na kati. Donc voilà, biso tokomi na suka, nayebi ke bambote epesamaki déjà, je sais pas si à rajouter ezali pour finir là. Kombo wana alingi te, eza bambote. Napesi mbote na bansusu tu balingaka couple na biso. Pesa na. Sara Maimuna Mbaya, babi Sara Maimuna Mbaya na États-Unis, ndeko na ngai ya kati, ndeko mwa mwasi mpe azalaka pembeni, ayebisi ngai nakaso namoni ka film écrit par Trésor de Bandala, ba écriture magique. Dorta, napesi yo mbote na kati na ngai na mokuse. Napesi bafani nyonso tout ya Debandal TV. Nayebi ke balobi mingi, baleli mingi, mais film yango oyo ebandi semaine prochaine, tozobanda film Triomphe, Triomphe. Nazo publier kutu casting, nazo publier casting kala mingi te, film ezobanda wana nabombeli bango la race Mayundama. Babi producteur na ngai dans na moment après mariage, kaka producteur moko, la race Mayundama na États-Unis. Coup de chapeau na tosaka mosala yango wana, site yango ade esimbi, film eyekende kitoko, ebaka ta la villageoise. Napesi mpe na yo Daniel, nakobosana te mwana kati na nga Jani. Bumba alingai mabanga. Alingai libanga, aza na baprière masa na ngai Bertino Bayaya, Bertino Bayaya. Oyebisi bato te babeta tour na Congo. Bato babeta tour na Canal Congo officiel, bakomona bafilme na okoma yango wana. Nakomaki ebaka ta la villageoise, eke kitoko. Sikoyo yango wana, à la recherche du bonheur ebandi yango wana, extrait déjà ekoti lelo. Babeta tour, baomona écriture nanga nde balingaka mosala esamaka kitoko. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. Nde bazalaka contre ngai. Ngai Nzambe na Bon, boire kasi. Naloba eh. Abwaka Marlon Mobengaki. Boire Marlon Mobenga. Ah, déjà babwaki na bwaka su te. Marlon, babwaki yo te, hein? Bato nyonso boza baniongo nanga, bofuta. Bebe ya bango bongo. Bofuta ye, bato ya monde bana baniongo nanga ebele, balingi bofuta te, akobukela bino babolongo na se. Christy Lunga, madame, oyebi ere mabanga boye, bakombo nde ekimaka, je sais pas pourquoi, chéri. Jili Mayala, kombo eza Mayala ti Bertino Mayala. Jili Mayala, mwasi ya Bertino. Bato nyonso balinganga, vraiment je suis désolé, bakombo na bino ekimi parce que ere ya baémission boye, Daniel aloki ngai, bakombo ekimi. Stéphanie Bolingo, avec ton mari et ton fils là, oza Christy, bana no nde bakombo nakangaka te. Ah, soit bakombo ezalaka mpasi, mama na ngai. Grâce Bukasa. Grâce Bukasa, Grâce Bukasa. Donc boza ebele, tolingi bino mingi, équipe mobimba ya les amis de mariage, hein? Le mariage, hein? Fanfan, Grâce, boza ebele. Nayebi ke boye mosusu batikali, boswanisanga, problème te. Judith, donc je vous aime. Judith Bobo, totika mpe Daniel akende. Eza te moko. Eza lelo mpe toza na culte, ti oyaka jour ya culte, tous les enfants de Mangembo. Ah. Voilà, ça n'est fini, comprenez, c'est l'ambiance, il y a notre rubrique. Hein. Ça n'est fini déjà pour aujourd'hui, l'heure de séparation est arrivée, vaut mieux la fin d'une chose qui est sans commencement. On a commencé, c'est toujours comme ça dans notre rubrique déjà, donc notre premier numéro, on va commencer toujours de le faire comme ça. Et bandeko pe baza ba couple, o azo sepela ki noto kutana bango, to beta pe lisolo couple la bango, n'hésitez pas. Donc l'émission eza pour ba couple nyonso, eza kaka ba comédien te na ba comédienne te. Ok. Joyeux anniversaire à Florida Mbunga. Ah, Florida Mbunga. Ah, que du bonheur à toi. Donc, c'est ton jour, profite-toi bien. Brutalement béni, Floride Mbunga, depuis quelque part. Et puis, avec attention soutenue. Donc, elle s'appelle Florida Mbunga. Florida Mbunga, joyeux anniversaire à toi. Que du bonheur. Soyez brutalement béni donc de la part de Yada. Nayebi ke nyonso ezala bien, champagne ezoya po tobuka yango mpe awa na Kinshasa. Donc ça fait déjà du bien. Je disais, ça n'est fini pour aujourd'hui, l'heure de séparation est arrivée, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Na ndolo ba couple nyonso mpe bana posa to partager na bango expérience ya parcours ya vie na bango na kati ya libala, esala biso malamu. N'hésitez pas, hein, ba couple babomba bomba na bango te, babanga banga na bango te. Donc bango mpenza ba esengo ya kozala, hein, en couple. Donc biso toza wana, tokobeta mpe lisolo, esala biso bien. Tosoli na bandeko na biso, tobeti lisolo lelo. Si Dieu ne revient pas, je disais, on va se retrouver dans le prochain numéro pour parler de d'autres rubriques. Moi avec mes invités, ba couple na biso, topesi bino bye bye. Bye bye, kende dad, pardon, biso toke prière, kende. Te, nazokela ngai. Oh, merci Jésus. Nafuteli yango mbongo te, ngolu ekuti ngai, yeah. Ekuti ngai bisika nakana te, nazweli yango facture te, ngolu ekuti ngai, ekuti ngai na ntango nakana te. Le, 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 le. Une faveur. Accordé librement à quelqu'un comme moi. Jésus, quelle grâce que j'ai trouvé à tes yeux. Ngoluwe, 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 eh. Ngoluwe, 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 eh. Yeah, oh. Ngoluwe, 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 oh, yeah. Ngoluwe, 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 eh. Ngoluwe, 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 eh. Ngoluwe, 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 eh. Ngolu yo. Orpheline de père et de mère, lelo bali mpe yo boti oyo eza nini? Basusu mutu pasi na mabale ya yo oza na kinga oyo eza nini? Bambula ebele so mwane lelo bana akoko oyo eza nini? Yemba ngoluwe, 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 yemba ngoluwe, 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 eh. Ngoluwe, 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 ngoluwe. Basouffra tellement na vie, lelo bapatron minene oyo eza nini? Lobi bayembelaki mokili, lelo bakoma ya Nzambe oyo eza nini? Lobi banganga ya kisi, lelo basali na Nzambe ya solo oyo eza nini ye? Ngoluwe, ah, ngoluwe, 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 nayembi ngolwe emoni ngai yeye Yesu aponi ngai ngoluwe, ngoluwe. Thank you for your grace. Ta grâce, ta grâce, Merci pour ta grâce. Where would I be without your grace? Jésus, ta grâce m'a sauvé. Une faveur ou un don pas mérité, bienveillance, avantage pas mérité, une grâce accordée à quelqu'un accordé. Ngoluwe, ngoluwe zani. Une faveur ou un don pas mérité, bienveillance, avantage pas mérité, jamais mérité, accordé à quelqu'un accordé. Ngoluwe, ngolu yo. Une faveur ou un don pas mérité, bienveillance, avantage pas mérité, accordé à quelqu'un accordé. Ngoluwe. Une faveur ou un don pas donné à moi, bienveillance, avantage pas mérité, I'm a sinner, une grâce accordée à quelqu'un accordé. Ngoluwe. Opangusi ngai mai na mise ngolu bolamu na yo Yesu epangusi nga mai na mi.